Ya mbote bandeko na nga lelo eza dimanche naye lisusu mpona kolobela elo makambo moko eza très important oyo ezoleka na mokili ya lelo. Toyebi ke no baeglise ezofonctionne lisusu te mpo bakangi baeglise mpona maladi oyo coronavirus yango bakangi baeglise. Nazobelela vraiment ke no bachrétien bafanda kimia te ntango nayaka boye eza mpona bachrétien nyonso batelema mpo bayeba ndenge nini bakoluka nzambe parce que building wana donc bandako wana baeglise babatima eza esika oyo nzambe afandaka te, eza esika oyo nzambe afandaka te. Nzambe afandaka na bomo ya mutu. nalingi nafongola eloko moko très capital. Yesu alobi boye nazozonga epa tata nakotika bino baorphelin te, nakotindela bino musungi mosusu, lisungi mosusu. Alors la Bible nous dit tango Yesu akindaki azongaki pa tata, alors molimo mosanto kitaki. Alors tango molimo mosanto kitaki bapotre nano bazalaki na temple babandoze la retour ya molimo mosanto po babima bakende kosala musala ya nzambe. Bible lobi tango molimo mosanto kitaki bao bapalaki langue, bao bazwaki ngolu, bao bazwaki nguya, bao babanda ko prophétiser. Donc molimo santo partageaki badon différemment. Yango bapôtre babimaki bake ko panza sango malamu, bake ko teya sango malamu. Yango naebisaka batu Yesu nzambe azalaka na babatima te. Nzambe soki obeleli ye esika nyonso ozali nzambe akoya, nzambe akosunga yo. Nakopesa bino exemple ya bato oyo banani ba musulman. Ba musulman bango ba respectaka nanu temps ya kosambela. Bazana na ba règle moko eza very strict. Donc basakanaka te na temps oyo bazana mabondeli. Donc atana balabala kosambela soki ngongo ekoki. Mais biso ba chrétien tozaka na nani na ba discipline wana te. Par contre ba discipline wana ezala epa na biso ba chrétien. Tozala ba discipline oyo pendake no biso to changer ba donner, to changer makambo belé na mokili oyo. Alors tango Yesu lobaki ke no na kotinde la bino molimo mosanto. Molimo santo ekendaki na ba temple te. Molimo mosanto tango ekitaki pona ba oyo bayambaki Yesu Christ comme Seigneur Sauveur. Yango Bible lobi ba onyonso bandimeli Yesu nzambe apesi bango bokonzi basala bana ya nzambe. Soki ondimeli Yesu nzambe apesi yo bomoyo ozala mwana ya nzambe. Parce que Bible lobi donc mutu moko te akokende pa tata sans kolekele pa mwana. Soki ozangi mwana ozangi pe tata. Soki ozangi tata ozangi pe mwana. Yango Bible ebisi biso ndenge wana. Alors ba chrétien bolala te Bible lobi ba o bazolala bala muka. Eza mabe ta o eza mabe. Eza ta ya ba tentation ebele. Ta oyo diable azo contrôler mutu nyonso. Ozala chrétien, ozala païen. Diable a contrôlé mutu nyonso. Objectif ya diable na ba plan na bango nyonso ya royaume na bango ezalaka pona ba chrétien. Ba o bandimeli Yesu comme Seigneur Sauveur. Bango nde baza na problème et pas ya Satan. Bango baza na problème et pas ya bandoki. Alors ceux qui ba chrétien bozola la bomoni déjà que non diable aza na temps nyonso ko détruire bino na temps oyo ya calme ezata siko ba chrétien bana muka. Basali ya nzambe bao batikaki nzambe bakotaki na bamagie na bamakambo moko songolo ezata sikoyo bolamuka. Tango bokolamuka bokomona keno nzambe tata akopesa bino nguya ya sika, nzambe tata akosalisa bino. Ezata ya kofanda kimia te ya kolala te, ezata ya kolamuka kobongisa na nzambe esika okweyaki zongela wana. Donc tout bela nzambe kolimbisa yo, nzambe kwa kei yo encore. Alors eza esika ba onyoso ba fo. Bazongela nzambe. Moni na ta oyo na soka mwata ya souffrance boy.
bato mosusu bazalaka na bamisala moko ateki nde akolia mais misala eza te mokomona baoyo nayebi te soki baza bavrai soki baza bafo nzambe moko ayebi mais mpo na nga vraiment naza na doute ozomona bazoloba keno tindela biso mbongo na mpesa tindela biso mbongo na Airtel Money na Afrique du Sud un voleur ya prophète azoloba tinda dim na yo na banque tinda offrande na yo na banque na temps oyo ya difficile vraiment yango bible elobi boye bokomona bokoyeba bango na bizaleli na bango bizaleli ya bato oyo eza deja polele soki yo olandaka moto ya boye donc stope kolanda moto ya boye aza wana mpo na mbongo aza wana mpo na mbongo yango baoyo basali ya nzambe bayebi koluka mbongo te kosala ta mwa business moko songolo mpo babando yiba na eglise te eza ta oyo mémoire na bino makanisa bino ezonga bozonga bato sikoyo boyeba nini bokosala koyiba na eglise wana eza solution te omoni na ta oyo ebele bazosouffrir ebele basali oyo nayebi te soki baoyo baprechaka évangile ya lukuta ya koyiba ebele bakondi mpo na nini parce que donc omoni na ta oyo bakangi baeglise offrande ezokota te mutu nyonso azomi présente na eglise te yango sikoyo ebele bakondi par contre elingaki keno na ta oyo biso nyonso totelema na esprit moko toprie nzambe ntango baeglise ekofungwama tomona mpenza keno nguya ya solo ya nzambe ekita na baeglise bavrai prophète boza wapi bavrai pasteur boza wapi bofanda kimia te eza ta ya kotelema kote ya sango malamu évangile oyo bamemelaki bato na ta oyo il y a 10 ans passé 15 ans passé eza évangile ya lukuta évangile ya libumu soki ondimili yesu bakuti yo oza pauvre soki ondimili yesu okozwa bozwi wana ke l'évangile soki ondimeli yesu okotonga mapangu okende bapoto okosala boye wana baevangile ya lukuta evangile oyo epengwisi bato ebele baza na kati ya eglise me baza na molimo mosantu te bayebi nzambe te baza kati na eglise mpo baza besoin na biloko nzambe baza kosene na nzambe te bango bazozela mapamboli oyo ntango oyaki kopresente bango Christ oye na évangile ya mapamboli bazozela mapamboli bazozela retour ya Christ. Oh, la Bible nous dit cherchez d'abord le royaume de Dieu et le reste viendra par-dessus. Yango Bible lobi ndenge wana mais sikoyo bino bopresente bato biloko ya mokili Yesu Bible lobi bo Yesu ntango akotaki na babondeli 40 jours 40 nuits diable aye sokoza mwana ya nzambe apresente biloko ya mokili alobi biloko oyo nyonso ozomona ya mokili eza ya ngai alors soki obeti mabolongo na se oadore nga yo biloko nyonso ekoza na bokonzi na yo Yesu alobi boye eza kaka nzambe tata oyo tokoadore diable ayaki kopresente Yesu mokonzi ya biloko azopresente ekolo biloko. C'est pourquoi les chrétiens, bino boza kolo biloko kolo bénédiction. Po boyebi te po confession na yo po oyamba Yesu ezalaki mabe ba présentaki yo biloko ba présentaki yo Yesu Kristu te. Po soki ba présentaki yo Yesu Kristu okomi deza mwana ya nzambe mwana ya roi avivraka na bomo na vie ya bien vie ya luxe. Okozala besoin na eloko te. Yango nazobelela baoyo nyonso foi na bango ekitaki parce que Yesu alobi ntango nakozonga nakokuta foi kati na bato rien akokuta foi te parce que ebele batiki Yesu ebele batiki nzambe na temps oyo ya difficile babwaki bapesi nzambe bokongo nzambe azokama baoyo babandoko te ya sango malamu baza wapi oyo babandoko bondela baza wapi oyo babandako adore baza wapi babungi foi na bango ezalaki muke. Yesu akokuta foi te jamais akokuta foi te bato muke baoyo bakozala sauve yango nazobelela il est encore temps de se racheter kozongela nzambe nzambe abomo il est encore temps yango nazoreveiller tous les chrétiens
ba ministre ya nzambe nyonso botelema bosenga siko mawa ya nzambe bosenga nzambe a protéger bino na bafamille na bino baplan oyo nyonso eza basigne ya temps coronavirus eza signe ya temps basigne mosusu etikali soki mibale misatu mine mpo yesu aya mpona kozonga ya yesu eza réel kodute te ke aumeli eza réel yesu azozonga soki akuti yo na mabe soki akuti yo na kindoki okozala wapi soki akuti yo na kimoyibi okozala wapi soki akuti yo na kotonga na kindumba okozala wapi. Il est temps de se racheter kozongela nzambe koyamba Christ comme Seigneur sauveur na bomone yo kotika mabe nyonso. Il est temps nzambe azozela bino boya bao bakotaki na maji botika maji nzambe azozela bino bozongela ye bote ya sango malamu ya solo babrebi perdi boza wapi bozongela nzambe oyo eza temps moko ya mabe. Fois d'abord ya o bandimelaki tobanda komona kino bandimeli yesu baza na baeglise ese ekufi ese ebungi alors ekozala ndenge nini bao babandonaki foi kala bao babandonaki foi kala bozongela nzambe kuna na poto na zi partout bozongela nzambe bosenga mawa ya nzambe ekita nzambe vraiment pambola bino nyonso bokolanda video oyo nakolinga keno bopartage video oyo bopartage na famille na bino bopartage na baeglise bopartage partout bao bakoyoka video oyo ekofortifie bango nzambe apambola bino eza ngambo umbu ya nzambe ngambo serviteur na bino nayaka tout le temps kolobela mpona bolingo ya nzambe na bomoi na bino molimo mosantika eke molimo mosantu ekita ekamba mutu nyonso esezi mutu nyonso conscience ya chrétien nyonso ezonga bao babungaki conscience ezonga bozongela nzambe na nazosenga mawa na nzambe na Congo nazosenga mawa na nzambe na Afrique mobimba mawa na nzambe ekita eprotéger biso epesa biso vie encore nzambe vraiment apambola basali na ye oyo ya solo nzambe apambola babandimi oyo ya solo nzambe apambola baoyo bandimi nanu yesu kristu te nayebi a partir ya message oyo bamosusu bakoyamba yesu comme seigneur sauveur na bomoi na bino nzambe vraiment apambola bino nyonso dimanche alelo ezala dimanche bolamu e nayebi keno bamesure oyo bato ya mokili bazwaki mpo na baeglise ekokweya kala te baeglise ekofungwama to bato bakomanda adore normalement yango nazobela basali ya nzambe nyonso eza ta sikoyo ya koluka nzambe dans la vérité dans la sincérité mpo na nzambe awendre bino na mafuta ya sika ntango baeglise ekofungwama ozala mutu mosusu koyiba lisusu mbongo te na eglise kokosa lisusu na evangile te tika ete nzambe moko azwa charge ya bomoi na yo soki ozoteya sango malamu na bosolo okomona keno okozanga bilei te okozanga biloko ya mokili te nzambe akopesa yo cherche d'abord so royaume ya nzambe ya solo nzambe vraiment pambola bino epuis nzambe apambola vraiment a aidé balider na biso baprésident ya république démocratique du Congo président Fachi nzambe a touché vraiment apambola ye a aidé na baoyo bazosala na ye lingomba donc nzambe a touché mitema na bango vraiment bazongela nzambe vraiment aza na bango mpo pays na biso eza pays ya bachrétien parce que pays oyo déjà eza na maboko ya satana lisusu te parce que président basalaki prier mpo bazongisa pays oyo na maboko ya nzambe ndenge pays oyo eza na maboko ya nzambe tika eke nzambe a touché président na biso alandaka bainfluence ya baprésident ya mindele te ya baprésident mosusu africain te aza na idéologie oyo ekoute na lola idéologie ya nzambe nzambe atouché motema ya président na biso Fachi nzambe atouché motema na ye nzambe atouché baoyo nyonso asala na bango nzambe atouché a changé vraiment mitema bakongole mitema mabe eleki mingi na poto kuna mitema mabe na Afrique mitema mabe nzambe vraiment a changé mitema bakongole baza na mitema ya bien
soki biso bakongolais tozokufa toza na baminere tozokufa parce que mitema na biso eza mabe soki moto azwi ekomi problème soki moto azwi fale bolukola ye bangambu wana mitema mabe bakongolais yango omoni loboka nzambe eza difficile mpo eopere na Congo tika te mawa na nzambe ekitela bakongolais nyonso tika ete nzambe adelivre bakongolais nyonso tika ete nzambe apambola bakongolais nyonso na kombo na Yesu Kristo Masiya. Napesi vraiment nzambe merci pour na temps oyo ndenge na telemi liboso na bino nzambe apambola bino oyo eza chaîne Fire TV News 1 Fire TV News 1 yango eza chaîne na bino asika oyo tokobanda kote ya sango malamu tobanda koyamba baserviteur ya solo ya nzambe oyo bakobanda koleka na chaîne oyo kote ya bapoliticien bakobanda koleka awa na chaîne oyo kote donc koloba mpona bapolitique na bango tobanda kolakisa bino basocial ndenge bato bazovivre tokobanda kokende na bawenze partout tolakisaka bino comment les gens souffrent en Afrique. Nzambe vraiment pambola bino sima caméra naza na cousin nanga aza wana Joël yende aza sima caméra aza vraiment ingénieur ya bamakambo oyo ayebi makambo oyo nde aza sima caméra. Nzambe apambola ye mingi nzambe apambola famille nanga mobimba nzambe apambola ami nanga oyo apesaki biso espace oyo nzambe apambola ye na mwasi na ye nzambe apambola bango vraiment nzambe apambola bino merci beaucoup.